Mbote mingi na bandeko balandi ya Joscal BTV bisika nyonso bozolanda biso topesi bino mbote mingi lelo esepelisi biso to yamba mama top pona tina na makusa eza pona na tina na théâtre te mais na tina na makusa ndia koyebisa biso nini abongiseli biso lelo na cuisine ya lelo. Mama top, bonjour. Bonjour papa journaliste, bon. Oui, bien. Oh, zo lambela biso ni lelo na cuisine. Na cuisine nga lelo na lamba mbisi kwa ya mwamba. Mbisi kwa ya mwamba na chaki mbisi na mai. Na chaki na mai na mungwa. Leta na chaka na moto afana petisa moto. Na chaki na mbisi na mai na mungwa mbisi na ya uka. Pona nini na chaki mbisi kwa na kacha mai na mungwa po mungwa ekota na kati. Po njombo ezaba mbisi oyo musune azaka mwa makasi mais soko tie mungu avant ekotaka tina kati musombi njombo na mboto atiki mbisi na ngana na kati ya moto boye zozela ngo ezo mwa moto ekota mwa na kati etoka ndesima na okitsa ngo na sokoli mbisi na nga bien ale akalingi sauce na nga na tina kati ya mbisi na nga na sali mwamba na tie mbisi na biso lelo oliama na nka na fufu. Eliama kana fufu lo msute. Te eliama na fufu. Pola nini ka choix ya nzombo na mboto ke bambisi biso ka ukapeza yi. Na ko so mangolo ngole panzanaka. To somba ka mbisi oyo misuni nango etelemaka. To pe misuni nango epanzanaka te. Siko na préféré na somba baza ebele. Na ko somba mboto, na ko somba njombo, na ko somba mongusu, eza ebele mais na sepela ki somba mboto na njombo. Ok, to mona ndenge nini to kolia elubu ya lelo nzombo na mboto ya na kati ya fumbwa. Evite mabaku na ngwe kozokisa. Donc ekozokisa te. Bokolia ngwa lesponde na chango na moto soki toki misuni ya kolemba. Comme ça là na sala sauce na ngana momba na sopi na kati. Akolia makitoko na fufu. Ok, to ozela combien de temps le temps mungu wana lobi ekota na. Mungu na nga déjà na kati ko etokoti. Siko nazo zela kaka moto akota na sentir vraiment que non. Mai komi moto pona kitisa nani na ngapo omone nga bandi ko vimba po déjà bandi ko zwa moto nenga bandi ko zwa moto abandi ko changer forme akomi ko vimba siko fona zela moto ezwa mwa makasi nde après na ko kitisa njombo nanga na bandi ko pona ngo sikoyo misuni omoni mboto nanga pe avimbi donc babandi ya ko zwa moto mungwa donc mungwa nanga e ada tina kacha misuni voilà. Ok. Combien d'étapes oyo mama top olobaki ke soka si ko tokisa nini nzombo na mbisi o mususu mboto et puis maintenant siko ndako yeba koyebisa biso maintenant azosala nini na kitisi yango siko na bandi kokata siko nzombo na sopi mai yango oyo mai ya moto wana na sopi ale na tie mai mususu na bandi siko kokata njombo na nga na mboto kabola ye na mikuwa pe na kingwa ya kokangama yo wana ali azomona eso ndenge akolia te voilà. Ok nazopuna ngo boye nazokabola ngo boye nzombo ngo elembi nzombo fa lemba atoki na moto kombo na ye kolemba eza nzombo moto moko nzombo te nasomi na nzombo normal aza ya moto moko nzombo yango ya moto moko wana eske bazalaka biloko ezalaka bamingi ya moto yaka bamboto nde okomona le mosusu banzombo yaka nangoka deja bakausa esi bakausa oyo ezopesa deja posa ya kolia balandi bisika nyonso tu bozozwama aya papa jibe bolondo ntango ozomona mboto na nzombo boye ozokanisa yo nini ozokanisa yo deja nzela mai to nini ozokanisa ye deja konfirma esila ya kolia awa na kini bile ya boye nde ezosalaka tozala makasi to faire face na pandémie oyo mais malgré ça elubu oyo ezotinda deja ntsunga ya solo wana ebandi deja kotinda ntsunga etala kaka mélange ya mboto na nzombo en tout cas
vraiment. namoni mbisi yango eza nango na mikwa mingi te baza na bango na mikwa me mosusu mikwa mosusu ezala nango passable kolia nango misusu nde ezalaka fo kolongola mpo ederangeaka misusu ederangeaka misusu ezalaka nango passable mokuwa mpe na monoko ezalaka bien te eza motu mosusu neti nde toliaka liposo mosusu alingaka partir na mokuwa mpo ata buku tango mikwa mosusu ezalaka nango passable misusu nde tellement ederangeaka yango wana oyo yambetaka wana nde ekomaka siko fo kolongola yango kaka mais mama toto nini okoyeba na balandi oyo bazalaka sombi kaka biloko ndenge awuti nango wenze atie mbala moko nyonso mélange tomoni oyo bandeni akotyango na mai etoka moke epuis obandi kolongola baposo nabandaki yango nao na mai ya moto pardon nabandaki yango nao na mai ka ya malili natiki yango natie na mungwa namoni ke mungwa na ngai ekoti nde nsima apelisi moto au rythme du pays courant yango ndenge ezangaka kaka napelisi makala na kaka natie yango na moto mungu esi ekotaki deja na kati ya misuni na ngai ya mbisi namoni ke mbisi na ngai tokomoni ngai azopanzana na kimia nyonso po mbisi na ngai alembi deja mungu eza deya na kati donc eza sur na difficulté te donc ozwaka mbisi mbala moko boye eozala kute ata na monoko ezala kitoko te donc ifo banda yango na etape otiango mungwa mungu ekota ntina mikuwa ozomona moto azolia ezosala epe bien monoko ezobalana na lolenge ezosala kitoko na mitu nyonso wana ezala nzombo azalaka na problème te aliamaka na ye parti na ye nyonso nzombo azalaka na problème te eloko azalaka na mwa problème yaka mongusu mongusu okoyoka poso na ye mpo azalaka na bekai olia poso te fotika baposo me nzombo azalaka na ye problématique te ntina motu na ebowa yo te motu abowa yo aliaka ye nyonso azalaka na problème te nzombo donc kolia tina suka ye aliamaka mobimba donc na poso na ye musuni na ye na mokuwa na ye na motu na ye aliamaka azalaka na ye na problème te nzombo après étape oyo sikoyo bon so na sisi étape oyo nde ekoma sikoyo étape oyo nasala solution ya baingrédient na nga nakata matungulu na nga natuti ai na nga muscade na nga tomate na nga nasali solution nango nde nakozwa ngo nakosopa yango na kati ya mbisi elonga tolobaki après étape ya kosala mbisi ya kokauka kolongola nzombo na mboto kolongola yango mikuwa epuis topase na étape eza ya sauce sikoyo na minute oyo tokomi deya na étape ya sauce tokomi na étape ya sauce nazokalinga sikoyo tomate na nga na tuti na matungulu na ai na muscade esikoyo nakomi kokalinga yango tomai tomate na ngai ya boite ya pardon ya mbuma nalinga mpenza mpenza kolambela mbisi ya kokauka na batomati baboite te so nasombai tomate na ngai ya mbuma nasombi na ai na litungulu natuti yango nzela moko ambisi na nga mpe deya natie mungwa natie jimbo nazozela ndenge eza wana nakotia mpe gubeni mpo atia pimbo na nani na ngai na mbisi na ngai wala otyango na sauce tokuna na mbisi nazotia nasi natia mpe mwamba na ngai awa na mwamba mpe nasi natiaki natie gubeni na ngai sikoyo nazozela tomati na ngai soki abeli nasopi ye na kati ya njungu na ngai ya mbisi ale après mbisi na ngai kopesa nga au moins 20 minutes après nakokitisa yango apesama ya fufu na nga ezotoka deja opo oliango mbala nyonso ezala na moto moko nyonso mpenza ifo eliama na nani na ngonga moko je crois n'explique nde nasala ewenzela nga nasombi mboto na nga nasombi mbisi na nga nasombi ingrédient na nga lokola ai litungulu jimbo simple cube muscade nasombi matungulu tomate ya mbuma lakisa nde nasala mbisi na nga mbisi na bandai nano kotia yango na mai na mungwa evani ntango namoni mungu ekoti na kati ya mbisi na nga le natie na moto ntango natie na moto namoni mbisi na nga vimbi alakisi nga ke
azwi déjà moto nakitisi ye nasali ye ale nazwi mongwa na nga natie azwi jimbo simple na nga na tie likolo gubeni bomoi ndenge natie nazwi mwamba nakotia ebele te mpona olamba fumbwa te mwamba ezaka mpo etya mwa elengi etya mwa sukali na kati ya mbisi na katikati mpe mwamba na nga natie sikoyo nazokalinga sauce na nga ya tomate na nga ya mbuma na litungulu na nga na ai na nga na nini donc sikoyo nde nakomi konani yango kokalinga yango mpo na sopa yango na kati ya mbisi na nga. Mpona nini choix ya mafuta ya huile? Mais mpona lambela huile mafuta jamais jamais. Mais tona ningo lambela mbisi na mafuta mbila na lamba mbisi ya bouillon osika mbisi na mafuta mbila tomate mbuma pilipili mbuma esili oche na osopi na moni tomate na ngata kumoke na ide ya kobela pour akomoke kobela ona sopa ye na kati ya soma sopi et après natie mai na nga moke nazeli mbisi na nga après 20 à 25 minutes ebele et c'est tout l'étape na la mafufu na nga na moni poto na nga ya semoule etoki natia fufu na nga ya manioc na lamba voilà. Keba ndeko ya Joscal BTV bino mo bozomona elibu ya lelo ya mbisi ya kokauka batie mwamba moke elengi ezali natiki bino bolanda bino moko botala formule yango nde nini ezokende na elenge tonda bino na mitema. Voilà, nasopi déjà sauce na nga na kati ya nzungu pesanga mai exaucé. Voilà. Voilà, mai na nga ekoki namoi sikoyo mai oyo ekobelisela nga mbisi na nga leta mwamba mpe napanzaka ngo. Donc awa napesi nzungu na nga au moins 20 à 25 minutes nde nazongeli lisusu nzungu na ngai. Mama top tokomi sikoyo na etape nini? Tokomi na suka ya makusa na ngai mwamba na ngai na mbisi na ngai na baingredient na ngai bon ekoki komi sikoyo ntango ya kokitisa biloko na ngai mpo tokoma sikoyo na mesa mungu na ngai mpe ekoki kitoko. Voilà. Tokomi déjà na suka ya makusa na biso nini okokoloba mpona recette ya lelo? Lelo nalobaka na bafani nyonso basepelaka na mama top omoni lelo mama top alambeli bino njombo na mboto mbisi ya kokauka na mwamba omoi nde mama top abandaki bandani ebandeli émission na ye nalobaki nasombi mbisi na ngai ya kokauka na baingredient na ngai nyonso complet lokola matungulu lokola ai lokola pilipili lokola ndembi lokola muscade lokola jimbo simple mpe gubeni c'est quoi na bomonaki nazwi mbisi na ngai natie na mai ya moto mbisi na ngai ezwi moto na bandai na kotia na mungwa après natie na mai ya moto namoni mbisi na ngai ezwi forme na kitisi nasokoli mbisi na ngai na kaboli ndenge tokabolaka natie mbisi na ngai na mai nazwi mwamba na ngai mpe natie ndambo natie baingredient na ngai nakalingaki yango ntina tie ale mbisi na ngai ebeli je crois bien omonaki ngai du début à la fin. En tout cas bozala abonné massivement bino nyonso bato nyonso balingaka mama top boyebi mama top na barecette ya kolamba eza nango nde komesa na poto bali yango banda bomwana balobi bala mosa lukele oyo ke elengi suka kaka na makusa te mais partout
puisque totambolaka na basavoir na nzoto. Voilà, c'est quoi bato nyonso balingaki biso oyo aza na besoin to contacter Mama Top plus 243 399 pardon 993 60 66 27 plus 243 993 60 66 27 eza numéro nanga ya WhatsApp. Merci encore na malongi oyo considérer ki ya na ye pour na ko inviter vraiment na kolamba ye le patron ya chaîne. En tout cas merci pe na papa journaliste comme na papa na ngai apôtre Hervé Motola Nzambe. En tout cas ba no sako ebele pe ba flair. En tout cas to comme na souka. En tout cas merci ba bisous mais malheureusement bino bozate mais pour souhaiter biso bon appétit. Apesi mbotelanga bongo na papa Jean Bolondo na grand pays motema ya mama na biso Sonia Bolondo balobi bino nde boyokaka kosu ya mokonzi tanga kosonaka bino nde boyebaka ndenge bimelaka biso toyokaka mote. En tout cas merci beaucoup. Ok, balimba landi ya Joscal BTV topesi bino merci mingi ndenge bolandaki ebandeli kino suka ya makusa oyo tikete mobikisi asala bino bolamu. Bye.